Salut à vous, bonjour, bon après-midi, bonne tarde, bon dia, good morning. Mbote Nabino, mes très chers internautes de Eco RDC. Bon, je vous salue juste pour vous inviter de s'abonner massivement sur notre chaîne YouTube Eco RDC. Mes très chers internautes, hein, comme d'habitude, lokola lo mesano na etinda na bino kande botinda rabiso bokende boy bokende boy na landela pena ba commentaire na bino na moni pa ke bolubo bin singala luke ya bino Mogondo. Donc aujourd'hui je suis venu voir Mogondo après toi na quartier Palanka, même quartier on mettre la Vandaka Miraesa ba quartier comme mais ba balabala est un peu différent là où je suis venu voir ensemble avec vous Mogondo. Donc na demande na bino ndenge bosenga nga Mogondo mais big salutation à mon boss Jean Chibochi Bois Cédric Agostino, je te salue. Impresario Claude Ndombas na peso bambote Lisa Kingisi la queen na robosa na tena koleka boete sana bossa na yo. Donc mes big salutation ça de Chris derrière la caméra, mes consorts mes confrères ya Eco RDC na peso bino sumbote. Donc ensemble ngana bino le to découvrir via Mogondo. To découvrir parce que Mogondo avant d'aka osa ni na Angola parce que bango so bakomi kaka Angola. Mutu amta pesa objectif na ye ba beats na ye oya yelaki awa le lepe to ya ensemble ngana bino to découvrir ya Mogondo te ba nino Mogondo ko yebisa biso na arriver na Angola de Chris Nimi. Na habite ce amboa azali po et pas Miraesa to kimaki mwa ba mbangu. To banda wapi we otabwe mbwa. Com licença. Sim, entra. Não tem cão? Não, não tem carro. Olha, mudar desce, oyo. Cão. Sim. Bom dia, mano. Bom dia, boy. Tantinho, não vou filmar lá. Te, mama. Te, não vou ser de bala, boy. Te, vou filmar lá, só te. Yeah. Não vai ser nele, não vou dançar. Não, só te. Te, to luka mutu. Não vou filmar, maman. Não vou ser de bala, boy. Te, não sei não. Ya, ezaka surprise. Eza surprise to luka mutu. Ba si so gafanda awa. Te ye biso, même si tonga mona biso a reconnaître biso. Limbisa pena na caméra. To luka Mogondo. Limbisa so pa na caméra c'est bon. Je que si maman ligne caméra te yaka. Na sepe na ngate. Limbisa ya. Te limbisa so pardon. Pardon man, pardon ya. Pardon mana limbisa ko ya. Pardon. Oh bandi e bandi o. E bandi nde mabe. E bandi mabe. Bon dia. Nini bo to filmer nande. Ve. Bosana boponi. Te katana kamera na ko. Katana no na lo bana. Ngai ya bo te katana. Ah papa. Kalmeni. Katana no ko papa. Oni boy. Eh ve pardon. Eh. Nalinga. Bayamba. Non. Il faut qu'on avise mutu que non, to soyo ko soyo image de tsuri ndeni. Ndena saboka bo zonga image ka. Eza okokotana yo lamba likolo. Déjà télé-réalité ba fan na yo ba luki yo ba sentu to zila bango Mogondo. Yango mo to luki to ye ve mo to sinalo ezate. Donc kenda arabu. Na chala chemise boye ndeni to te. Ele omoni likamunyo so babenga boye bisina mutu bo avise mutu. Ezande ko ya ko twanga brisque ka boye na. Boniko. Limbisa be. Très cher internaute, bino mo bongo makamto kutana nango na porte déjà attaque. Boye bo attaque juste pour nous ça nos plaisirs, juste pour nous sepelisa bino hein. Na pesi bino so ba mote donc bo soutenir biso pour makambo boye. Donc ezala penza facilité. Donc makambo beza facile peut-être Santiago de Bundes. Donc big salutation à toi hein, makambo boye. Bo féliciter biso mo bo encourager biso moko. Et ça là bien. Pour boire mon mususu yo zo mbata mo mususu mbo yo so biso mo mususu be zo libanga donc il y a pas de risque ko kota na papa ngwa tout boye. Donc juste pour to ça nos plaisir, pour to se pelisa bino na ba peine na bino, na ba bosenga na bino bosenga biso Mogondo bo moni réaction Mogondo. Donc mingi lo bezate le Christ nimi mo pe to vanda. Exact, mutayambi biso na ba tak boye apesi biso place au vanda te. Donc apena sansa ko tele mato zila Mogondo ya apesi biso place au vanda. Donc, Lisa Kingisi, peselanga lova mbote na bébé Marisa. Bébé na biso ya sika ba bote biso na Kings Lova. Donc, tozela ye opesa biso kiti hein.
Papa JTT, Jean Thibaut Chibois. Au monde Marambolo qui l'a vu ça. Au monde Marambolo qui l'a vu ça. Donc, m'a appelé. Donc, ensemble, nous allons découvrir Nino Mugondo à Koma, Nino Mugondo à Sala, Mugondo à continuer à théâtre et tout. Donc, on a bien ensemble pour découvrir en autosé là. Hein? Autosé là, on peut s'absorber qui donc moi, on vend des arts, Bénédicte Soulambi. Donc, Yvette Mounou, donc ensemble, on a bien Hercule, on voit tout dans Londres City, dans London City. Donc, Bosenga Mugondo, Toza Bongo. Navanda. Hey, Vebayamba kaka yaya. Ah mais non, ata bayamba kaka mais il faut quoi viser moto. Omoni que bris talaga na bali papa, badini, singlé qui tobote. C'est pas normal. Tout ça peut quand même battre, tout ça quand même artiste ya minene oyo. Mboke yebi, tout le monde yebi donc to osala kaka teke non ce qui ndeni. Il faut quoi viser boye bi que non anayebi que na yamba batu moko boye. Sandra Bouyete. Et ça surprise ah ouais, merci. Balukio tellement trop. Na sala ki télé-réalité moko na Mama Étoile. Ah ouais. Na yeko sala na moi c'est kitoko. To sala na Mama Étoile, to sala na Miraesa, to sala na Mama Moindo. Miraesa, Étoile, Moindo. Bongo bidi bosuye. Bidi. Ah ouais. Siko batuka na bosenga na ba commentaire omuna ebuluka biso mugondo baiso mugondo pazara kuna na Angola mugondo donc en moni loto bité to luka to sala ba enquête ba mugondo avanda wapi poto ya to mona OPV mais na moni yo ça va merci. Ça va bien ndimete na ko mono boy aye siko ndima ito ko mona nga boy do yo rezo na ngende yo ko mona ngende na rezo na ko mola msu mugondo mobo akoma so ndenge nini mugondo monso ndenge oh l'homme de Santa l'ami de Che Guevara l'ami de l'homme qui totalise 2000 l'ami désolé de nous Jack autrement dit MP4 capitaine de l'équipe Balianko Baba Lemba na Poso motema ya Maria Diaz donc oyo donc nena omunde na tabo innommable. Là, on a à 38 ans, à 39 ans. Bon. Ah, je ne sais pas si on a besoin, mais je n'ai pas besoin de kilinde muteyebi. Na musala ou na sala. Yamoni mudu ilaksara âge. Ok. Se présenter tout d'abord na batu balanda biso bayebi o mugondo mais mugondo asa na kombo ne moko boye o papa na mama na ye babote na ngo batu bele bayebi comment mugondo tezala kanani bayebi o ka mugondo mugondo ko se présenter na ba très cher internaute na biso ya Eco RDC bato balanda biso partout dans le monde bayeba mugondo c'est qui est mugondo par son vrai nom. Le nom propre de Che Guevara Mente. Je réponds au nom de Bernardo Nzinga. Bernardo Nzinga. Donc ça veut dire Ugobenga Beros, Ugobenga Barnabé, Ugobenga Bernardo. Donc yango pena papa na maman Bernard. Donc nega yo lingela. Yango papa na maman ba botelinga. Tant to yé na monde ya théâtre. Ndebi Koko Bilali aye opesa nga kombo wana na Brazzaville. Précisément na Pointe-Noire. Aye opesa nga kombo ya mugondo na yepe na imposer kombo evandi pe kangati lelo mukile confirmant donc bien na moyen que tu m'as posé question on était si marié ou quoi parce que on a déjà année alliance non moi déjà alliance vu à marié m'a fait combien des enfants 9 enfants. Hey! 9 9 enfants, 5 filles, 4 garçons. Bazana yo 6 bana poto, 2 bana Congo, mon na Soyo. Bravo. 9 enfants. Bah moi c'est la maman moi. Excusez-moi pour la question. Wana siko kumubunga. Ya toleki kas. Ya toleki kas côté kuna. Toleki côté kuna. Vieux oyebisi biso mutapesa yo kombo wana ya mugondo lelo Koko Bilali via ko pesa biso ko expliquer biso obandi carrière na groupe nini
Bon, là, en vrai dire, on a une carrière dans le théâtre dans l'église catholique. Après avoir colonné l'église catholique, on a s'intégré dans le groupe Swabala de Mystère Seattle. Mais c'est avec l'église catholique, à l'étoile pas Seattle. Dans le catholique, ils ont 80, non, 91, 91, 92, 93. Nous avons s'intégrer dans le groupe Swabala de Mystère Seattle. Ma carrière, nous avons dit 28 ans, puis Seattle là, donc ça va calculer, si 28 ans, si combien d'habitants, puis Seattle là, 28 ans, tu y a qui ko, ndenge zala kaka mona soki sa koli, il faut tonga ke nego tonga ya ye libota ya nandenge groupe qui rase yego bima. Nandenge groupe qui rase yego bima, donc tililo nde na Luanda, groupe qui rase eza na Congo. Mon grand frère Bruno Zinga, c'est lui le coordonnateur de ce groupe. Il y a des secondes qui ont encadré le groupe Wana. Donc, na minute nga na Luanda, 2069. 2069 nga na zongi Congo. Il y a encore des biso moi li solo ya groupe Swabala parce qu'il y a eu un temps où Seattle la zala répété à voyager que ça pendant temps ebelé groupe botika la kaka bongo ti non biso tangu Seattle la a kepo tout tant to sali combien outi poto combien outi poto to sali mo 1 2 Jimmy Mukelenge je le salue en passant ndé ayeko produit combien outi poto NAD ah tant tout ça lango ekete kama na poto mbala moko Seattle la pa kemikili na succès ya combien outi poto Seattle la ke kutila mukuna ya asali 3e 4e verso Europe Jimmy patali ke non idée na nga po idée za ya Jimmy Mukelenge idée na nga na ko tika moka boyete amoni ke non telefona tina mbongo na Congo batu wana be basala lisusu po tolia mbongo wana te no wana be nzamba yo nga tolia ta 10 kwanza pardon tolia ta 10 francs na mbongo wana ya combien uti poto te na caché to zwata elote producteur na mawa wana nde ayako tinda mbongo to yoko sala 3e 4e verso Kinshasa combien uti poto mama na succès ya mama na succès mabe donc bako on a poto soki bo tali pe na YouTube bo betaka combien uti poto donc bo mona pena ke non il est gars pena ki to ko lega kutuna oyo et par après na combien uti poto wana bozala kana ba comédien quoi banane nzala Dadi Kambala mama Makila mabe Miraesa Mopemi Bilali Madouda Matasiala pauvre Lili Bebeto que son âme repose en paix bazali tellement belé na petit nabso belge petit nabso belge moi ndondo nabso tozalaki na ye donc ya ko kufa sikoyo combien ya ko lia mbatasi ala komi ko lia biso moko ti ya ko lia kolema ya papa oyo ezalaki ke soki courant kei petona soka bimika na ndako mbala moko lumière mais balie ye so mone bemba ndundu non te mais bemba ndundu siko ezalaki suka bien après bosali après wana petit poto tant to sali combien petit poto ça tout la kene mikili ba ningi to sali to yebo sala susu bilamba mabe ba mama Chako ba Koba ba mase belé to bengaki po ba chabiso mwa poa na loko wana ti ebimi pe na poto mama na succès sur au sakanati ti to vani na swabala ba masa msuba bando kende Dadia Longwe Miraesa kei non Dadia Longwe Miraesa tikali biso moko to yeko cha Miraesa présidente ya groupe Swabala El Kinshasa après avoir moi na mai tellement comme ici na moma ka belé ba Chine ba nini essayer que non Luanda ayi Luanda biso to tikali kana groupe ngamo ko na yeko zo lisusu relève ya groupe wana
ti to recruter ça tout là yé to yogani ga bien te to tirer le groupe na yé to ben na bendani nanga grand frère nanga landi na ba petit mususu au grand frère no pas avec au sala théâtre na bino yende mutakoma omoni ba pièce nyonso ya swabala mutakoma mweza yé donc avec secrétaire général il y a groupe swabala mais na minito il est coordonnateur il y a groupe Kiras. Donc, on a minute donc histoire des histoire qui reste donc il y a soit là. Après avoir kokabwana nani botikeli nani si à tout la groupe na lié bo sali qui reste solo qui reste ba Sephora bazongi ba nzambala bazongi na éviter ce qui peut souka ndenge ni ce qui peut zala kaka ce qui peut zala société na éviter ngana na Angola je ne sais pas donc bango ba boye ba mais na groupe qui reste ils ali nango il est Raga TV donc bazoko évoluer na bango pe kitoko. Malgré l'image, il y a grand prêtre na bango non ba jeu monter mais souka ba rozoka ka mogondo na Luanda. Tu comptes aussi faire ça non? Au sali obligé nazana betwala nazana ba miraesa nazana ba moindo nazana ba bidibidi donc toza tellement ébélé ba star nyonso oyo omoni lelo banzonzinga ngo lelo banzonzinga ngo pourtant mzito bandi banzonzinga oyo ebele bazala te mais lelo mutu nous avons l'idée mutu tout l'idée ato botami no ga lelo obimi pardon obimi la groupe étoile bobe comme l'idée ah c'est quoi ok maître cher internet mutu na bino bolukaki hein yo tozana eto solula sikoyo mugondo lelo po bana neti théâtre nano apesaka yo sentiment to ebandaka no ndenge nini je peux commencer par là ebanda ndeli no vandi kaka boye allo wala ko soko ke kutu kuna ndongo keno mabete ok mabe na sens nini nga naza idole ya mutu te na lana na mutu te keno ndenge vandi boye étoile jouera bien na lana na étoile iti mais ça jouera bien ou bien bidi jouera non nalanda mutu te naza idole ya mutu te na bandi yango tellement eza ya makila ok eza ya makila papa mamba oncle ba nini donc famille na nga donc blague te donc soko yé côté au sepelat au sepelat donc naza idole ya mutu te mais c'est surtout là qui a façonné donc à part wana naza idole ya mutu te siko na memako epasi ya tula kasi muta memanga pasi ya tula azate ko satula tanga longwe njil aye kasavubu ngande siko mutu na yamba na kavi ngam na yamba satula na kasavubu nde tango na kutanisi na ba grand frère nanga je salue venanga fonsi ya matalanza à Paris on a un grand frère nanga propre moi na maman kulutu nanga donc na grand frère nanga pasteur Kelly Nzinga Makengo Nzinga donc aza pasteur na Bima donc yé nde bato bamemaki satula tiba l'accès place to ba no répéter aye ko ba ke non naza na groupe nanga na groupe nanga banini nde aye ko mona ke non dans la télé, il y a eu Master P, c'est bon, hein? On joue à bien, hein? Nde aeki, na sala test était. Na sala test était maramongo na ye. Tu es sala mirae sa olambe, alamba kale. On a dit domestique, il y a dadi, na on joué papa. Domestique, il y a dadi. Ponga sokoye, côté nous sokoye la ngana papola yo. Na bouger no ki tata o ki nini na opapola o pena ba mbata pena ya blague te sikoyo mugondo théâtre nini yo sala ya liboso o ebimisa yo na ndenga Congo théâtre nini sala le bimisa mugondo na groupe Swabala théâtre liboso o ebimisa nga eza mirae sa olambe alamba kale après to ye koko bilali bina ma bina to longwe wana to yesu ko na banzoni to yesu ko na kombi uti poto pardon nakina moi rapide hein tango biso to bandi nanu to bandi ko teka na poto ezalika groupe salongo na groupe Swabala wana bosa na ba théâtre na bino normal to ba producteur ba groupe pena ezo teka na poto groupe Swabala ezo teka na poto
groupe salongo ezoteka na poto biso moto banakoteka biloko na ezalaki rifenkoi na Allemagne banakoteka na Allemagne après Allemagne nde yekobimisa sikoyo bave Jimmy baye sikoyo baye tosala bakombi uti poto banini ainsi de suite na lelo na ndenge toyekokota sikoyo na banzonzingi mais sikoyo na mondi ya ntango toye na nzonzingi nzonzingi pena oyo esali lelo ke kombo yango ebetama lisusu makasi koleka eza kombi eza nano nini eza nini Moscovitch après Moscovitch toye kozwa non kwiti ibandana na kwiti ibandi na kwiti on a botana mira esa mwasi ya dadi ya Jani mais na botine mwana na bakwiti na ye na botine mwana ngara sévère papa na ngabilali donc kwiti il y a Major Bissadidi, je te salue en passant. Voilà nzonzingi na liboso ta bandi ba nzonzingi na liboso yango. À partir nde ya babiloko oyo to sali na Major Bissadidi yango nde sikoyo ba producteur musu ba moni ba titikalo ba moni ba. Donc pour dire que bino groupe Swabala nde bandi nzonzingi yango. Soko tali même groupe il y a les amis du théâtre. Il y a Major Bissadidi. Et Zalaki, groupe Swabala, na groupe Ntsakala. Donc, ce qu'on t'a dit, mingi, babana, sala, banzoni, on est là. Ceux qui basent dans groupe Swabala, on a groupe Ntsakala. Na bossa ni groupe Ntsakala, on s'appelle les abeilles, donc bon. Donc ça qui bino wana groupe Ntsakala na groupe Swabala. Donc bino bat bandi pena makamandi. Yango pena. OK, toke obetili solo le. Après avoir ko sala ba nini wana ndeto yo sala Moscovitch et yeko cartonné titikalo. Je te salue aussi en passant. Moscovitch na kwiti nini kwiti na Miraesa Olamba nini zaka théâtre liboso. Théâtre liboso zaki Miraesa Olamba. Wana na kena ngona compte ya groupe Swabala. Ya Swabala. Ah Miraesa Olamba ezaki na Swabala. Ezaki Swabala. Groupe Swabala. Sikoyo nde na nzonzingi nde na production que son âme repose en paix. C'était lui qui comme producteur il y a pas beaucoup on a mis sur mais biso to yedika ke to sala promotion nzo ka to teka manapoto biso to yebate c'est ça bo sutuka kaka bo ebu wana ba téléphone ezate ba lettre ba yo tikilo lettre moko euti mikili ce qui fax bon merci vraiment caméraman à Boga ya fax donc fax moko yega ba otala bo patapoto ba nini patapoto ba yebi nyate menini nsoka déjà ba si ba ko biso déjà ba otala biso to yebate allez tina lelo bien Mugondo l'homme de Santa faut benga ngo pena bien Mugondo l'homme de Santa Che Guevaramente tant on va déjà Che Guevaramente faut mon a déjà Sam Chintu Che Guevaramente Sam Chintu venanga mais vu que salutation a personne doit venanga Sam Chintu yanga pe yango yo question na musika kwa bureau na yo pena na za Luanda bureau na yo ye Mugondo l'homme de Santa l'ami de Che Guevaramente donc to mono siko le Mugondo na kaza Luanda adesso donc ngai c'est ça na portugais sowewe ça pour amener Angola wewe abi aza penza angolais bien Mugondo l'autre monosco na kati Angola Mugondo na kati Angola otiki Congo il y a d'autres personnes ba luka yo ba luka Mugondo akenda wapi Mugondo akenda ba msi wa okomelanga o ba so Mugondo za na Angola bo luka biso Mugondo yango to ya ko luka yo siko Mugondo na kati Angola nini mimi Mugondo na kati Angola do tiki na Congo démocratique pour vivre na kati Angola bo mi carrière no théâtre Mugondo yo vivre na kati Angola. Merci muni carrière nani ya théâtre carrière nani ya mutu et si la raté carrière et si la raté zo l'état les colonies carrière ici mutu kutu zo l'état les colonies mais ba pièce na yezo les ba musique nezo beta donc imaginez ça kaka vous comprenez non ko yana Angola ils en habitent il y en habite na vandi petro na Congo na botami na Congo na koli na Congo mandefu bimi pembe na Congo alors mboka ya ba père nanga
nano savourer ngati. Donc avant les canaux, on a que des États-Unis, on a que des ceux qui Suisse ou bien que des ceux qui wapi. Donc tremplin zana no Luanda mboka ba père, totika pe bilembo na mboka ba père après. Bolekana. Donc mugondo asa angolais. Donc le memio aweza ozana posa natika pe bilembo na mboka ya ba papa na nga. Na tracer chemin. OK. C'est quoi l'avantage nini yo mona na Angola par rapport à nos agina Kinshasa na Angola les avantages? Par rapport ya avantage pour le Congo pe nzonzinge kufa na mweza na ngompe souté. Et kufa na ngo parce que ba producteur ba ya ka souté suite ya ba makambo ka biso to yebi oyo ya ba combattant na ndenge ba yina ba musicien na ndenge ba yina biso ya ba collègue mususu o ba sala ba campagne ya ba oka to yebi donc mingi ya kolobeza te donc naza na Angola na ba avantage nini yo Angola Angola avantage naza na Angola naza bien quand même botala bande naza OK attendez naza quand même bien naza quand même bien peut-être dans souper na kin naza la ki boyete na kin naza ki boyete et awa na bien na bien ba bless di yoyo ba yebi pena donc mon ami bless di yoyo massa umela bino ne ba bosala po check varamente azala dasho milandi dadi milandi bino ne ba bosala mugondo mente azala donc talaka bino. OK mais danger donc avantage ça OK izana c'est comme mugondo ba difficulté nini yo kutana na pe na Angola depuis que mingi pena ba difficulté na kutana na Angola bato nyonso bana ko bwaka bato nyonso bana ko bwaka tanto zai na Congo tanto to ye awa benda azo ba mona na ti ba mona dama ke so monio wala ye moko muto na ko moninga ya betanga matolo or ke ba biso ko ba via net ngat na mugondo nde na zambo ye ne na zape na boye soko longoli $100 na yo pesinga nde bomi pena carrière na yo bien ekuwa ici fond na yo nyonso kasi bango balobi na Angola pe mbongo ezala kati boza beta ba matoro po Congo ezali na pasi boye na Angola pe mbongo ezala do bino so boluka yango ba ko kangela bino biso nyonso to luka eza mo pe mabete yana mo mabete encourager d'abord. Mon pena donc faut poser la courager faut y ba pe ko luka normal vous comprenez faut ba pe ko luka babdala li foli ba yebi ba vena nga zet ba yebi que non mona mbali wana a bosser la courage ba yebi na ke mona mbali wana a courager puis bosser ba mama Hortense nzambe ya maneti na kikolo a yebi pena ke mona mama mbali wana a wumela na ye musala na ye kitoko makam na ye bien pe atamola kana bien mugondo ozali na kati Angola na Luanda osali groupe na Luanda to comment na lobaki na lobi trop na ba émission ba internet ngo donc ko sala groupe na Angola naza déjà na groupe Kiras na Congo na osala groupe na Angola te pour ça na lobi na sala groupe eza pour e bomanga degré nga na lingela ya musala degré nga na diriger la musala na awa et concordé. Pourquoi? Parce que toza mboka ya bana na bana donc bato ba ko ko simba na ba mira esa ba étoile ba via ba mohindo bango basali ba groupe mais nga etant que mpaka na bango kulutu na bango alors yaya intervention moko ezali awa nakoya mbangu nakoya pena mbangu nakoyesite te nakoya pena mbangu po bayebi kiye cheke vara nete nga pe nayebi kiye bango donc mpata motema ok vesiko ba relation na yo na ba comédien ba ningano ba comédien oyo tiki na kati ya Congo oyo bozaka na bona ndenga ba Congo lelo bo panzana misu na ba poto ba misu baza en Angola siko ba relation na ba oyo botika na Congo
La relation avec nous c'est normal. À l'aise. Et sobe dans la yaki la petit et sobe petit dans les sobe, petit dans la brifi, petit dans la pomba, tant bayaki, tous à la gizalagi na bango. Météo, na yiki météo ça ah maintenant tout kutanité, sur les sa zone, sur les na zonité, na éviter. Ba rock bodo, ba Saï, vie de loin, Charlie, vie de loin. Bonne guérison, petit nangaï, donc c'est pelipena, donc na monika na photo. En tout cas, Nzamba Zolokumu. Merci vraiment donc na maman Olive. Merci vraiment ndenge au tchaki pena ba moyen pour ndeko na biso wana lilo to zalani lisusu boy. Donc merci vraiment. Charlie, bonne guérison. Continuez Moussala Kitoko. Groupe Nayopé, donc c'est bon. Merci. Si on a besoin de pote ou bien on 2 minutes. Meta. Domazé. Sami Moki. Oh, Gianni. De Londres. Oh. Tout le temps na WhatsApp, na nini tout. Pourquoi téléphone on va coller on va jouer na yango. Nazana kimba malamoko bo na to solo na gentil bois. Gentil bois. Je te salue aussi en passant donc na moni pena que non. Boro GT. Souka. Télé-réalité Soukat. Télé-réalité Souka. Télé-réalité. Souvent les dit dans télé-réalité, bah yebi parce que tu te commis ah ils abattent pendant la scène que tu commis un autre commis. Télé-réalité où mais là. Si vous voyez na relation na bino na bato na relation na yo personnellement pour muto mutazara na bandenge na yi. Relation na personnellement avec ba comédien au bokuta na ngula. Ba za pe belé ba sacré ba buba ba matembele. Non. Buba kutu, o moni buba. Buba kombo ya buba ngamu na pesa ye kombo ya buba. Pour buba auti na swabala. Tango satula ke poto neto recruter ba buba. Tango dadia longwe amimi buba akena ye. Mais muta pesa buba kombo na c'est moi. Ngam na pia idadi te satula te nga. Ce que vous voyez, vous tournez, vous voyez, que non. Les leçons na koma buba grâce à grand frère nana. Donc Tito Sacré, donc mon petit, Nazalarané de temps en temps. Aussi Gervis vide de loin, Nazalarané de temps en temps. Petit Nangama Tembele. Donc je t'aime Kaninda. Je t'aime Kaninda, donc il y a les lotés. Il y a les lotés. Donc tous en avons un bon terme. En bon terme. Ok. Si ko lelo na ndenga théâtre, na tina baninga mino baza na Congo, ba o baza na Poto, ba o boza awa. Nani penza oyo linga so ba tio na scène bo jouer na ye. Bango news. Pour na mona ka muntu teke oyo na oyo bango tuka ka po na beta na bango déjà donc bango news. Si peut-être là que ils appellent mutu mo yo pesa comédien jouer na mais ça mutu mo so ko jouer au tel que boye donc o ka sentiment mo na pena ka jouer qui to ko zo incarner ba rôle na pena ndenge sengeli nani ngamoko ngamoko pour ngamo na jouer ata na jouer na service ata na jouer na secret tito ata na jouer na miraesa ata na jouer na étoile. Donc na mona gaga ngaka ngana tala na bango te ata na jouer na Neneti mo photo na tala ganga ata na jouer na Carlos Masamba na tala ganga donc bango na mona na bango kaka na mona bango mais na mitala mingi nga kayo na mitala pena mingi nga ko ngande base nga base bango baza ba complément na ngasiku. OK. On ne doit pas y boit. Il y a un complément à la base. Na base. Non, na base, il y a un complément. Sigo, position les années. Position dans la sens. Position les années. Donc parce que les années, je suppose qu'on a beaucoup plus. Quand les bangolais balobaka ba zaïrois se balonga na bamboka na bango to bato ko bauta Congo se balongwe Congo ba ya na ngoleza ka ba yo lukanzela poto siko yo
nini na eza nini position eza ndenge oza pa ozela poto to tu compte ozonga ngola te na lobi ka lobi mabe siko ba jani ne baza na poto bayaki na ngola ko ba poto ba lobi boye na Congo so meki poto mone simbi te nzela yango za ngola kasi po nzela na ngola nzela na nganto te to marché ba moté ngana Congo na ke poto combien de fois ba shungu ba lobi ba ngole ba lobaka à quel langage anda via qui se par procurer au camion d'Europe donc nous ne pouvons pas nous Congo boya kana abol ka nzela c'est comment ba luka camion na bango camion te camion na bango nzela ba luka nzela na bango bango pe ba shungu ngo soki ba yeka ba kenel ba matela chini na Congo te nto ba pourquoi pas ka biso maman Sandra, au moins, nous avons droit il y a tous les deux sols. Pour nous 50-50. Nous avons droit il y a tous les deux sols. Donc, nous avons azate, nous avons azate. Kabanga bangole ba bibisi to kimara pasi kuna na Congo to yaka kokufa na mboka na banda bonga ne pas ces azate a pas ces azate kabanga moni ke bango ba na paradis kutu komi pio pasi ya kusakana kutu te koleka kutu na Congo pio que nous la ya makasi ya pio en tout cas président Félix Tshisekedi aux apena congolais au botamina kin au kolina kin mbala liboso Congo est le président ya kinois le peuple d'abord bossa na maloba ya papa te le peuple d'abord. Pour nous aider le peuple d'abord. Merci. Si vous position que vous comptez sur Congo, to ovandi pena a ovandi na yo vandi na yo. Poza mabela ba ya bakoko na bino ndio ba papa. Non. Congo na ozonga na Congo mais ngapena na ozonga Congo quand na lobaka na ozonga Congo ti 2060. Tina 2060. Tina 2060. Ah donc ozana yo. Ndondo azana ye. Donc au moment de na zaboy. Na zana ngapena nanu ti 2060. Donc, nous nyonso oyo akobanda kobenga nga kobanda na 2019 ou 2020. Donc, numéro na ngezali 927 code nano ya awa 00244 927 38 57 97 00244 927 38 57 97. Donc, on a so benina ti 2060 au zwinga. Mais so ko benina 2061 ou 62 au kozwanga susute wana so ko zwa bureau wana ngana zongi déjà Congo. Merci. Ngana zongi déjà Congo. Ve na kene ko l'autre fois bidibidi. Nakuti bidibidi akoma mécanicien. Akoma te azalaka mécanicien. D'autres personnes ba yebi ete ke bidibidi za mécanicien. Ba te ba découvrir bidibidi quand eto ndozo e bon. A sala mécanicien. Yango neto zala boye mutu na mutu. Mutu na muneto neto zala boye mutu na mutu azana métier oye ayekola ou oye asalaka. Alain de part théâtre. To zana ba makambo mususu o to salaka. C'est pas dit que non. Le quoi na salaka théâtre na kangamaka na théâtre. C'est qu'on est fait ça là, à part théâtre. Ah, en Angola, nous vendons ça. À part théâtre, nous avons ça. À part théâtre en Angola, donc ceux qui ont un tournage théâtre, nous avons un kikolo. Donc kikolo eza wenzina bisa munene awa o eska bateka apena nyonso eska tosomba kabelu so muta otindela kabelu tokinasomba kabelu na wenzi wana kikolo ba mapapa ya ebele muta azana alsombi kuna na cité koteka na wenzi wana nde babenga ngo kikolo esika ya donc mapena mingi na kikolo mais naza électricien o pratika ngo pe donc on a une installation ya courant ya ndako na osaila ngo pena kitoko ah pose pratiquer ngo et bon on dans le lupango na te na lupango te na ndenge batu msusu baza azana musala bengi on bezo bengi na kenda osala ko so bengi na kenda osala obe to sombani bandolo bana to somba wana te o to bana to somba non on est privé on est privé OK est-ce qu'on est na kikolo osala ndeti ni na kikolo siko na kikolo et tant que
Et tant que prêtre, nazoteka na kikolo nateka ba parfum, ba poussière. Donc biloko kaka ebele conteneur pena conteneur. Poussière ba te poussière ezane. Kasi ba biloko maboko kaka. Ba bracelet poussière. Voilà. Ah to be yango bongo hein. Pourtant on ba bongo faut expliquer ba te ba biso ba mayaka ba bracelet. OK. Kutu moni pena un esprit bien donc lelo jeudi hein. Le jeudi Zunga pena bozunga pied levé. Les boyers brusques et boyers. Putain, je peux vous beaucoup tangate. Ok. Pour le qui vient à te quitter. On a beaucoup tangate. Il y a beaucoup tangate. Il faut que les salons. Parce que le moment neuf, on est zonga na zonga sobolenge. Zonga lenge. On s'appelle lenge. Na kutu pe lenge. On a gasa na kutu mgonda kolat. Na kutu pe lenge ko. On m'a dit. Na oka mwata na moni. Na oka. Na bongo barana bimina libunga mama na bisoti na komi bo. Par rapport à ba mgonda le ba ça ba théâtre. Biso to ye to kutu ba mgonda ba sala déjà théâtre comme ba mgonda le jeu bima. Donc je pensais peut-être que moi mugondo moi mkolo. Bon étoile on contacte mkolo. Kasi te mama étoile tant que ça moi ba théâtre wana biso pe mo to comme dans moi batu. To comme dans moi batu na ba groupe c'est tout là wana ba soa bala wana ba selu wana to zali no bata comprendre ba makambute. Oh là là. Mais toi elle pas trop jeune non? Mama toi la zana no. Na lula ke fort. C'est vrai. Na lula ke fort mais na ndenge mabete. Ndenge mabete na lula ke tant que petite sœur. Petite sœur OK. Ma tata moi si bana nga donc na lula ke vraiment ndenge na lula ka Miraesa, ndenge na lula ka Moindo, ndenge na lula ka Nenette Mofoto, ndenge na lula ka petite sœur na nga nani Aimé Mbaika. Donc na linga bango mingi. Linga bango pena mingi. Sikoyo fona bana ba dédicace na bato na nga pepo sans dédicace ma trop. Dédicace quoi bien que salon. Je sais pas que non na salon to tande ba okato. Merci na saluer pendant mingi Arlette Zinga motema ya bébé ta kololo. On a petite sœur propre. OK. Na saluer Néline Seka. Motema ya Franck. Donc wana mama leki na ngai. Gisèle Seka. Zikondilu. Zikondilu Dani Makondoro na Bundes. Pati Tumba de Bundes. Bibi Mafuta motema ya Dani Mbala 1000 jours 1000 lamba. Bodri Baka Vodafone. Wana ndoya Bodri ndoya mwana nga. Bodri Baka Vodafone. Donc suka. Donc Mbala Daniel ndoyi lisusu ya Bodri kaka. Ya mboka Mbala Daniel ya ndaku Bodri. Donc azana dendoyi. Après na yo pesa pena donc salutation à ma femme. Dias Maria isika motema ya Che Guevara mete vandaka. OK. Na suka na ngone na yo sugisa pena. Na yo sugisa pena na Yemei. Yeme comme limite le prince de Varsovie na kata Pologne ngapa na pese bambote et bambote na Bénédicte Soulambi Yvette Ngunu Hercule banvoie tout na London City. Donc je te salue na pese bambote na partenaire na Santiago de Bundes na pese bambote belé JTT de Chris Nimi na bossa note ma maman Georgette Ngenga a ma fille Henriette Lifetou Trésor Loa na pese bambote Chico Lifetou bambote belé Rosie Maikongo ya Pedro Vitave. Donc, il reste dans le salon. Donc, 1000 kangenga. 1000 jours, 1000 ngai. Oh, Che Guevara, main de l'ami de Zulu de Nudja, contre m'a dit MP4, capitaine de l'équipe double revolver, va aller Koba, va aller Manapous. Mais va belouki ma caméra bongo. Ma caméra bongo na Che Guevara, main de Yels. Bota la rata ya Che Guevara. Oh, nous sommes au tala, au tala émission, oh, sommes au numéro na wana pesi. Na lata 42. Na la 42 tala téléphone ya ngoyo soko moni pena ke téléphone moko ya WhatsApp yo ya ba Facebook ya ba Imo ya ba Viber bosolo na Che Guevara bo mona ka yeboye o pesa ngo kaka pa ya Gentil Boisbois ya na donc ni abandeli susu numéro ya téléphone na bandeli lisusu plus 244 97 et 927 38
57 97 927 38 57 97. Ciao! Ciao! C'est ça. On va là. Donc nous sommes en route pour le salon. Ah, on a quel salon, hein? La tête pour les genoux, pieds, genoux, pieds, genoux, pieds. Tête pour les genoux, pieds, genoux, pieds, genoux, pieds. Mana. Quel salon? Bah quoi faire moi? Mais ce qui peut faire, c'est que non, un salon. D'accord. Ya, t'as bien. Salon de musique. Oh, musique, c'est tout bien que Prince, maman, tu commis na musique. Ok. On est au salon, tu connais la mingi na ba massa na ngai Milton Ferrari. Au conja casa militar. Donc, on nous c'est ça ma belle. Au palancati. Ici que check environnement vandi. Ok. Ici que check environnement vanda katanga ya na 80. Bon, au moni lelo Angola Sandra ebele ba komo le bakaka Angola mais tant que c'est yaki na 80 batu ba yeba kangote. Vous comprenez? Donc palanko ezala ekutu banda ko ba manzanza. Ok. Bana obenga ngo bairo de chapa. Donc quartier ya batol. Quartier batol, bairo de chapa. Wenza imbondero wana wenzo ya palanga ezalaka bongo te. Bakota ba David Lutete. Voilà, lelo kuma wenza imbondero. Mais lelo to ba mona cheke vara na Luanda ezaka kateke no ya par hasard te. Ok. Ya par hasard te cheke vara pena. Mbadi mama. Ya par hasard te. Alors donc tellement mokile ngweza onga nengwana ka balingaka ko inventer ba inventaka kaka. Tengai. Ok. Awa do soba kati nga suki awa. Ndena bimaka boy bato nyonso bala ngai. Mbadi mama. Ata na salon esika mugondo akata suki. Aye pa ba yo kata suki. Salon Cédric. TGV. Cédric. Kasite salon TGV Cédric. TGV Cédric. Ah, est-ce que va kata suki. Ba kata subu fête. Mbadi mama. Anniversaire na ya, anniversaire na nga, yango ba kata nga na yo kata suki koto. Donc bino nyonso bo number donc anniversaire na ngeza mois prochain. Bon bandaka déjà ko moi pas pour la Mbadi mama. Bon baton ba yebisa ko bala bon ba mona ko tena ba alliance na maboko. Meshuma. Yo kata bomela ba oui. Naza motema ya Maria Dias. Ya, na motema Maria Dias donc kuto chaka so chaka na motema longola na yo. Bala bato. Mubala bato. Awa kuto soko meki. Mbadi mama. Skoni ba zela. Muto umela. Ah. On toza pena aeska bakata ka suki hein. Sika pena bakata nga cheve yo. Bébé viens. Oh, t'as des fouilles, plané.
Você está me fugir, eu sou tio. Eu fugi tio assim. Ah, tá me fugindo não, doutor. Kababi amona okala. Ah, na yaga yetu yake na chiquit. Lelo jeudi férié batangité. Beta. Fala. Você nunca mais viu a Mas aqui eu vi, ando veio aqui, você não tá. Eu vou bater. Bater na português, eu vou banga praga. Bande bonanga, munwa ABC mwana yo mwana ABC alobi. Na okimo po yaka eso ate. Est-ce que ça mwana yaka mais so yoka na yaka ngona portugais. On dirait nani moi c'est moi ça mba tu n'iras pas dans cette fête mon ben na bi j'ai abandonné une crise je n'irai moi ça bi nira alors tu vas portugais não essa saber agora língua para saber. Estás a aprender a língua para saber. Estás a aprender? Não, fala, estou a aprender. Você estás a aprender. Estou a aprender para saber. Agora, não. Você me conhece. Você me conhece para... Você aqui toda a rota que agora não guana. Quando nós vamos dar tudo na parfait, esse é quanto? 6. Quanto é isso? Combien? Você vai ver não tem desconto. Não tem desconto. Não, desconto não tem. Aqui o desconto já acabou. Olha para onde isso. Que? Você vai ganhar desconto é Coca-Cola, é? Coca-Cola. Desconto longola. Casamana vai descontar com longola. Coca-Cola e longola aí. N'est-ce pas? Muita Coca-Cola e longola. Onde tu vai desconto? É casa. Se eu olho para que é azate. Sandra yozo yoka te munoko koyekola na kimukolo eza pasi bandeko nanga na kosa bino te omoni mwana mukeboy ndenga zaka awa soka kena kisasa lelo alali lelo ameli kaka mai ya pompe kaka soka ameli kaka mai ya pompe lobi na tongo alingala wa azo panza dictionnaire lingala oyo siko ngata ata munene boy na yemba la moko atana meli mai ya tani atana meli nini o mineral munoko kiloko na koloba mususu ozolinga loba na yo mususu kobimisa ngo te ozomolokola bakoseka yo c'est ça eloko esala bato yango wana soni owa soni betwale kutu bayeli liboso nango bamira eza bayeli liboso nanga balobaka yango bo mame tola loba nini nasala nini misolo mame tola lobaki aloba portugais aloba portugais ni moyindo kutu moyindo kwaboma yo moyindo nde mutu abomaki pene ya koboma na baportugais oyo babomaki pene ekonga soki nalobi nanga fala loba soweyo ngai kenye nani você ye kasi você ye yo bongo yo ele ela ye ya mwasi eza fala towa eza fala towa mesmo agora é mesmo para fazer cerveja, beber, comer nini é mesmo fala toa sim é mesmo fala toa não é você que está falando à toa É você mesmo. Você que está falando à toa é você que está falando à toa é você que está falando à toa eu sou do Cabo Escopo eu sou do Cabo Escopo município do Beto Cangambo você que sabe agora vai toa vai me novela você que sabe a Zalani Awa déplacé você que sabe que ingana yebi kutu se você bazala gandeni eu me sotaki com aquele português que você está falando
Et aussi pour amener dans Bonano. Mouamenta, je vais te conseiller à Fala. Tu as conseillé à Fala. Je t'ai fait la main. Et c'est pour. Et c'est un Bonano qui va na Congo. No Congo. Fala português, mais lingala. Ya, não tem nada. Aolo bato, wasadi aolo babito, aolo babilobela. Mungondo aolo babilobela na portugais. Na banu ya lobia ba 2017 wana. Tirelo. Portugais ngwa te ndambo ezana ngoteka ya bongo. Embadi mama, bongo portugais ngwa na botão. Yo mto botão ngoteka so ene skaba loba portugais fo loba. Na ko loba ngopeko. E bonso bakangio. Bakanga pana. Bakanga ba defend bakanga. E bana ndenge ni defend ngakana. Ngana na ngona. Zaya nyonga to bakanga ba ndeni documento. Documento da ngeza ngamo. Identifica. Eu sei mais velho. Você é mais velho? Sim. Bom, mais velho não é bacana. Como você manda barba branca até? Bacana, é mais velho. Bacana, você vai sair de cama. Não sai de cama de bacana, pô. Bacana, pô. Bien, très cher internaute de EcoRDC, déjà à la fin de cette émission, bon, mon Mugondo, votre bossenga Mugondo, tout le monde a Mugondo. Il va quand on se balu qui brûle. Déjà à la fin. C'est ma menine legning. To suki sina biso pena awa. Maba mbote muke na batu ba Holanda. Na pesi mbote mingi na Ginzambe. Ginzambe, Nzamba développerie. Na pesi mbote na parti tumba de Bundese na zongeli lisusu. Na pesi mbote na ba o nyose ba linganga na Paris, na France, na Rennes, na Suisse, na Canada. Na bosanité petit nanga de Londres, na bosanité petit nanga 2 minutes, na bosanité masa nanga basta nanga yi ba masa tout vena ngai Fonse Matalanza, vena ngai maître Sesei Mampuya, vena ngai mettez sur internet de EcoRDC. Déjà à la fin de cette émission, moi je tiens à saluer tout d'abord mon boss, Jean JTT, dans mes big salutations à toi, ma confrère consort dans notre EcoRDC, David Loutete, na Pesio Mbote, Mbote Belé, na Yemo Babi 0-0, Océan Atlantique et Balezanga Souk, Mesoko Ferré, de la Pesio Mbote Belé, bon séjour dans Kata France, na Pesio Mbote Belé, Mbote Ngé Cédric à gauche, Teka, ma maman Georgette Ngenga, ma fille Henriette, Lifetou, Milka Ngenga, Nadel Ngenga, Passa Samson Ngenga, apôtre Tambuluko qui niaise Néni Abraham. Mon papa, je te salue, na pese Bambote Belé na Bénédicte Soulambi, Diemuzinga, Yvette Ngunu, na pese Binoso Bambote Belé, la bonne sanité, l'impresario Claude Ndombasi, donc na pese Bambote Belé. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir, ciao. Yo ba okango na mame étoile. Landry, si ça ba okango na mame étoile. Toi quand on a suivi comme on est Landry. Donc hier benande mutasima mutu cheke vara mente. Donc ce qui Landry sini mutu na ngate mawatro. Ba mbote lisusu na mame étoile. Na lela fort. Mame étoile na lela fort. Ba okango yo ba lela na mame étoile.